Yabouye, yabouye, bouye. Irène yabouye, balobi, ki zengi na biso ya tongo. Ki zengi na biso o ya sepelisaka biso. Ki zengi na biso o ya sekisaka biso. O penza changeaka ba humeur na biso. Bandeko na nga balobi yabouye, li bo mande li kambo. Balobi na minute oyo li boma eke zongi la famille. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, Yalelo Penza, Tomé Melibino, comédienne Nabiso Yatongo. Comédienne Nabiso Oya Sepeli Sarabiso. Comédienne Nabiso Oya Seki Sarabiso. Comédienne Nabiso Oya Sanjaka Baimer Nabiso Balobi Yabouyi Azalaka Mutu Moko ya Congo Braza ya Tongo. Congolaise Moko ya Congo Braza ya Tongo. Est-ce que Awa ba Brazzavillois to ba Brazzavilloise Baza? Sogi Baza, na ba commentaire kaka, boko me na biso ke biso yeyo. Étoile Inès TV ako sepela mingi makasi. Bande konanga makambo eza lelo. To vandika boye ba ekotinde la biso mwa photo bo mona na miniature na biso ke non ndenge eza boye ya bui liboma pa possible. Liboma nde liboma. Bande konanga ya kokamwa makambo eza ka somo. Avant to kota kuna et kozala bien nanu to ya ko sensibiliser ba tunyo surtout. Si c'est la toute première fois ya ko kota na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne à bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to loba kanabiso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga ka ndenge Etoile Inès TV ya lobaka. Ezalaka bien soki ozo landaka biso, zala na yo ya kovanda. Zwa penza kiti na yo vandaka. Zwa mwa mayi na yo pembeni. Tiwa mwa ji na yo pembeni, mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu bandeko nanga ozo milaka. Kote mosusu talelaka air. E o dependre na yo moko ozo landaka biso e pa na bino kuna eza air nini. Soko yebi ke eza tongo air o lia ka peti dejine na yo kota o lia. Soko monike eza pokwa. Air o lia ka soupe na yo kota pe o lia. Soko monike eza nango midi. Er oliaka repa préféré na yo ba fufu ba misuni ko tape olia na système moko ya kitoko mingi makasi. Bande konanga Bible zoloba et mon peuple périt par manque de connaissances, auto faute de connaissances. Yango Étoile Inès TV ayaka toujours et encore na ba information en vrac. Ba information moko kitoko ba information moko ya batu ebele o ba ezo yeba te. Bande konanga mbutu mbutu ezalaki na opposition to utaki kolanda biso nyonso ba election. Mbutu mbutu ya somo ezalaki keno tricage ezalaki ebele na ba election. Donc tricage ezalaki ebele ka ndenge batu balobaki allez. Président Yasseni, ayaki kozonge la makam nyonso, c'est vrai, ba tricage ezalaki ebele. Mais après ba tricage wana, ba yeko confirmé toujours et encore que non, président Oyo ako dirige pays na biso pendant 5 ans, c'est toujours Félix Tshisekedi. Donc, ye kaka de président. Pour le moment, président na biso ti mandat et ko sila na système moko ya bien. Bande konanga ka ndenge Bible ezoloba na biso to respectaka ba autorité na biso ata soki azalaki mutu oyo o votaki te ata soki olingaki ete mais to yeba ko respectaka ba konzi na biso na ndenge moko ya bien.
Information na biso lisusu ya mibale bandeko nanga eza na cadre théâtre tellement tolela bato ya maboke. Na minute oyo ye moko mama na biso mwasi nzambe mwasi ya taille mwasi ya forme mama moko a bota bana mibale mais soki otali forme na ye otali taille na ye ondima teke ase a boti. Na kombo ya dinana la douce ba dinana azo sala recrutement kandenge zalaka na poto. Don yo salema na France et puis na Belgique. Ya yango aye ko sensibiliser batu nyonso. Soki oza na posa ya okota pe makambo ya théâtre. To bando tia kayo pe na miniature na ndenge ya bien parce que miniature na biso neti ya Etoile Nest TV ezalaka miniature ya mafinga te. Ezalaka ba mwa miniature moko ya bien makasi. Soki oza na posa Etoile Nest TV anzo abando tia kayo na ba miniature yango ekozala bien okende ko s'inscrire. Soki oza na posa ya ba information nyonso tu kota na page ya dinana la douce ba dinana. Na page na yende bo kendo mo na makamu nyonso ya le numéro de téléphone, ba message nyonso koma kokota, koma komela bango, donc tout eza na page na ye. Eza nango na page na ye, na système moko ya kitoko. A part ça, la famille toko ta sikoyo na makambo na biso affaire ya bouyi, Irene bouyi. Ya bouyi aza comédien na biso moko asekisaka biso bandeko nanga er mosusu na mitunaka role na ye wana akotaka ngo penza ndenge nini parce que moninga na obosana nanga na obosana penza surtout kan ndenge to monaka er mosusu azwaka ta 10 minutes ka ye azoloba zoloba bandeko nanga yi na kala wana na bando kanisa ka ndenge to mona ka peut-être na ba film mosusu ba Nigeria mutu ka ndenge azande role pe a jouer la ka na bando kanisa kala wana ke non peut-être ya buya za ka bongo zoka mwasi moko ki toko wapi mwasi moko atai soki alongoli ka bilamba na ye wana ya rose ba bilamba na ye wana ya bleu ba bilamba lamba na ye wana na ba chapeau o ya lataka bandeko nanga atieli yo pantalon, atieli yo body. Otali boye, olobi o mwasi nzambe. Et Dieu créa. Ya buya zala mwasi moko kitoko. Mwasi moko kitoko penza. Et puis asolo lakane ye ka kitoko. Asolo lakane ye bien. Mais akoka mwa, eza komona na komunote na biso. Toye ko vanda ka ndenge na lobaki na ibandeli ba ye ko tinde la biso photo wana ya yabui ke non yabui ndenge za boye yabui ya beli liboma yabui ya beli liboma yabui liboma pa possible bande ko nanga nga pe na ganga ki ka ndenge bino pe bo ganga ki ka ndenge bino pe bo sutu ka ki nga pe na sutu ka ki na lobi nzambe o nini kutu na bando mituna na lobi nzambe o nini na ba comédien na biso pourquoi ba comédien na biso ba komika lelo problème lobi problème lelo problème lobi problème mba kambozo tika ba comédien na biso te ba komika ba problème na ba problème ndena ko vanda ka ndenge Etoile Nest TV amimilaka bino ba news la famille ndena ko kende ko luka ba news na biso ba yeko yebisa biso te yabu ya bena ye liboma te abili na ye liboma te yabu na ye aza bien aza na ye bien ka babitumba ba bitumba ndenge kota kana ba vie ya bato yabu ya za mwa combattu spirituellement ka ndenge tolobaka mwa bitumba ya molimo bitumba mwa bitumba bitumba nde ayo mosusu mais ou sinon yabu aza na ye bien selon ba information ba pesi biso alobi ka mwa ba bitumba yango ba bitumba wana ezalaka bien ya buika ndenge a priya kana kote na ye na kwa na ya zo priya ka zo sambelaka bino pe ba ko ba fan na bango e mosusu biso tolinga ka ba comédien na biso na linga ka comédien kingandi na linga ka baby la donja na linga ka ye moko Cardozo mil esprit moi si nzambe na lingaka soki belle vie kandi na lingaka si la bisal na lingaka michu na lingaka davina apo mais tozalaka na tan wana ya kosambela kapo na bangote
tolingaka bango ka mingi metan wana ya kotiaka bango pe na ba prière na biso ezalaka te to priaka po na bango te ka ndenge boti koyoka message ke don ya bui azana e bien abeli na libo mate makambo nyonso ezokende bien mais ka ba mwa bitumba bitumba molimu batu o basambilaka ba ko comprendre yango ezotungisaka ye mwa muke muke ka ndenge ezalaka mais ou sinon makambo nyonso ezokende nango torkos. Alors, bande konanga, bino bolanda ka itwali nile sivi. Plas yon soboza, taso ki moutwa yeli bino, ke non, na minito eza ko inda, nenge to olo baboye. Ya bubu, da ya bu iplito, e matake kitaki bande konanga bolanda na bangote. Ya bu yi azana ye bien, eza ya ko inda na kote na ete, eza pe ya ko beba na kote na ete. Makam nyonso na kote ya ya bu yi, ezo kende nango bien, kaba mwa bitumba, ya molimo kandenge zalaka batu o si oto basambilaka mingi parce que na monde lelo eza na batu o basambilaka eza pe na batu mosusu ah na sambila nanga ah pardon za kulimba na osambila lobi siko batu o baza basambilaka bitumba e mankaka na ngote bitumba eyaka toujours et encore yango etoli ni Nest TV ayaka toujours na batoli na sekaki na ndeko moko alobi ba conseil na yo wana oti yango na mupanzi yebisa biso ba problème la plupart du temps na pesa ka ba toli nanga après avoir kopesa bino ba information après avoir kosala ba analyse nde to pesa ka mwa toli avant na kota na mwa toli na biso ya kitoko ya lelo e kozala bien nanu bande konanga na pesa ba mbote na mwa quelques personnes ba mbote nanga na ye moko Linda Bukulu na pesio ba mbote nanga na madame Judith Diampovisa merci beaucoup pour la présence ba mbote nanga na tonton héritier Yola ba mbote nanga na mama Josephine depuis Hollande ba mbote nanga na madame Bijou madame Sheila na pesi bino ba mbote, mama Vicky Mbonzo, mama Tina depuis France, mama Miriam depuis Belgique, ba mbote na bino penza, bino nyonso bozwaka tan pona kolandaka bino biso, madame Sidonia Siala, madame Sidonia Siala alobi 2024, mama Etoiline Nest TV, eza ya koyinda. Tika yango yinda ka boyi, soki zo yinda, to tika yango ka yinda, toko sala nina tayo moko, ma chérie. Toko sala nini yo loba nanu. Toko sala nini. Eza ba strategi ya musala ya ya. Yo bongo. La fami kandenge Etoiline Nest TV abando loba. Ba toli na biso. Toli na biso ya lelo kandenge to loba makambo ya yabui. Sur la vie spirituelle. Yabui azana mwa bitumba ya molimo. Yango ba toli na biso to yaka toujours. Bande konanga. Toli nanga ya lelo eza boye. Ebele ya bato, to sambela ka. Soki tozo sambela, ti na ba vazen ya kuna, ifo ba yoka. Surtout soki to komi na tango ya, to kiki sa moto, to ziki sa banguna, to ziki sa ba inemi na biso. Bande konanga, omona ba vwa izalaka kuna, batu mosusu bazo beta kanase, batu mosusu bazo beta kamaboko, bazo sambela ka moto, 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 moto. La fami. To sambela ka mingi, mais la plupart de personnes bazalaka na makasite ya ko affronter ba épreuve. Makasite ya ko affronter ba épreuve. Soki ba épreuve yeka na nzela na bango ebele ya bato nde place ba se décidera kutu batika na prière. Batika pe na kosambela. Mais tango botinda kaba moto wana na monde ya molili. Botinda ba moto ekendo zikisa. Bobosa na kate keno ba retombe pe yaka. Mais tango zo tinda kaba moto tiaka na mutuke biloko ona zo zikisa wana. Ego luka eyi ezo ngelanga lisusu. Ego luka eya ko kombatre nga. Ego luka ba retombe. Siko ifo ko sapritaka. Ifo ko sapritaka. Parce que tango zo tinda ka moto wana. Tia deja na moto keno. Denge na o tinda moto boye. Bando ki mosusu wazaki ya kolala. Na minito yo. Balamuki.
ba ko kende si koko benga ba association na ba association ba renfort na ba renfort ba ya ko bundisa ngai si ko comme na bandi déjà na makambo a moto na continuer kana ba moto aussi longtemps que na obando priya ka makasi ba makambo pe e obando zanga na ngote ba makambo mosusu na obanda ko changer ka yangote. Il faut kaka na koti saka moto na moto na moto. Donc yo zo sambela bitumba mosusu ezo kota. Kote mosusu yo sambeli kote mosusu bitumba mosusu ekoti. Kote mosusu yo sambeli kote mosusu bitumba mosusu ekoti. E kozala ka bongo. Yango vi ekendaka nango ka bongo vi spirituel. Ezala ka bongo. Donc boza la surprise te ke non mosambeli osambeli après des jours. Omoni mwa makambo moko boya munene na nzela na yo. Ebangi sa yo te. Mais surtout epe sa yo nde makasi. Ya olobake non. Donc nzambe nanga azo yo kaka prière nangaye. Azo yo kaka ndenge na sambi laka. Ayo kaka nga ndenge na beli laka ye. Epi na vie ya lilo la famille. Surtout sur la vie spirituelle. Soki ozo sambe la. Ozo mona ba retombe te. Ozo mona bitumba te. Nde konanga. Omitala. Parce que soki bitumbe zo ya te. Se ke prière na yo. Ezo kota te. Se ke prière na yo. Eza na ba efe te. Je m'excuse. Moutou nyon so o ya sambe laka. Moutou nyon so penza o ya sala keno. Prière na ye ezo kota. Prière na ye zo sala kama kambo. Na mondu kuna ya molili. Bande konanga omona ka ba retombe. Er mosusu omona batu mosusu ba bando solisa yo. Batu mosusu ba komi na bango ko solisa ka yo te. Batu mosusu ba komi ko supporte li susu presence na yo te. Batu mosusu ba komi na bango ko supporte yo pete. Na kombo na yata kolo bango bazo ko kana bango kolo bango te. Seke, priyere na yo kuna ezo salande makambo. Priyere na yo kuna ezo beta nde ko beta. Donc ezalaka bongo eloko oto ko retenir lelo ezaka keno soki ozo sambila yeba ke ba retombe ekoya ba épreuve ekoya en tant que mwana nzambe tango osambelaka il faut déjà osatandra kana ba épreuve osatandra ka déjà na ba retombe oyeba keno ndenge na osambela boye nazo tinda moto bango pe ba kotinda mwa eloko moko boye et neutraliser ngai et sala nga soki ndenge nini mais na kokweya na ngate na kotele makaka na ozalaka ya kotele na ozala toujours na makasi wana nde ko prouver nga ke non ba prière ona osambela ezokota na muzindo ba prière ona osambela ezokota na système moko ya kitoko bande konanga ka ndenge Etoile Nines TV alobaka na ye chaque jour. Bino batuboyaka kufinga. Pas seulement kufinga Etoile Nines TV. Bokena kufinga na ba chaîne mosusu bandeko nanga. Bolembaka te. Oyeza ane ya 2024. Soki to tiaka ba numero ya ba telephone. To soki to pesa ka bino opportunité. Ako sala ba commentaire. Kofinga esunga ka batute. Mais plutôt. Yaka na commentaire na yo avec respect. Mouto ko zwa tan wana. Yako tanga ngo ayo kango. Mais soki déjà oyé na ma finga. Muto oyoka na ye yote. Akoya kaka supprimer na ye alobi. Ah, o kam to ma finga. Mais soki okoya kaka na mwa ba parole na yo ya bien. Oye bisi mutu. Omona pe keno. Mutu akoyoka yo pe. Ao sala pe effort ya ko change. Mais soki ozoya na ma finga. Esunga kanango te. Pe eda kanango te. Donc boti kanabino ko finga kabatu. Bozo kotaka na masumu ya pamba. Botika kufinga kabatu na bashe na bango na system moko ya kitoko. Bande konanga to komi na biso na suka ya mwa partage na biso. Tala nanu soki osabona deja soki ozamu to liboso. Tala nanu soki otia commentaire na yo deja. Tala nanu soki otia ba j'aime na yo deja. Tala nanu soki osala partage na 20 personnes na WhatsApp na yo. Tona messenger na yo. Soki osili si deja ko sala wana nyonso. En tout cas, permettez-moi surtout de vous dire un grand merci pour na msala ya kitoko bozo sala.
La famille, to komi na suka ya mwa programme na biso na ya lelo. Bye bye la famille et à la prochaine.